Papa, loba lisolo yango elinga mpo naza pena nazo na makolo na ngai eza ya nzela mpo na obima. Te, namoni mama, namoni ke ozolinga obima. Nayaki nasola na yo juste kaka mpona meka kosignaler yo mpona makambo nasololaki na yo ya koya kobala la cadette po aza mwasi na ngai. Mama, vraiment nabeti motu lokola mobali, nasimbisimbi bisiko nakoki kosimba pour que lelo napesa mwasi na nga valeur. Nabengi basere na nga Bangele Mosweli Makizembe, azalaka na Londres. Nabengi bayanga Badege Dirik Amani, motema ya sere na biso ya Marie Claire ya Nganda, bango mpe bazalaka na Londres, basoutenir nga pour que nasala mariage na nga bien. Famille na nga mobima, mama leki na nga Mame Genie, mwasi ya papa Jean Pierre, motema mama na Amida, ye mpe nayebisaki bango baozela kaka yango. Moni nalobi boye, mama, mardi, vraiment mardi, na lingi to obenga banoko baya tokutana, tosala débat, bayeba nga mpe nayeba bango officiellement, bapesa nga facture, nayeba nini tokosala pour que mariage esalema. Donc yango kaka nde nayaki mpona informer, oyeba ke no bientôt eza mariage ya mwana na yo. Nazopesa honneur, nazolinga napesa mwasi na nga valeur pour que lobi esengo ezala na libota, mama. Ok, nayoki na nga nyonso oyo olobi, mais nazolinga natuna eloko moko. Mbongo oyo yo ozolinga oyo obala mwana na nga, eza mbongo oyo teke nani oza na likangu na oyo ayaka komenacer la cadette awa, femme noire? Mbongo oyo ye ayibaki epa mobali na ye, fallait babala ye epa mobali na ye, mais yo ozwi mbongo wana, apesaki yo mbongo wana mpo obalela ye yango. Yo ozolinga oyo abala mwana na nga la cadette awa. Koloba kutu te, koloba nao te ke mama, yoka na oyo nga nazotuna. Est-ce yo ozoye, yo oza kaka na posa libala, ozoyeba place mbongo wana oyo azolinga balelo soki ewuti wapi? Ah, mama, mama, koloba bongo te. Omoni, makambo nyonso tu oyo bazoloba wana eza soki eza vraiment koluka kosalir nga. Mo soki chance to bonheur boyoyela moto na vie, bakomba ezangaka te. Mama, nga na kozwa mbongo te ya femme noire oyo mobali nazopesa ye, nga na mobali nango mwasi na nga, eza na sens te. Mama, ya na bato oyo baolinga te ke non, c'est que biso ngai tobalana mpo makambo na biso ekende liboso. Mama, il faut kofongola miso. Mama, nga naza mwana na yo, nga nalingi mwasi na ngai, nga na posa nabalana na mwasi na ngai. Eza na mbongo ya moto te nde na oyo obalela la cadette. So na posa osenga mbongo na kobenga Espérance Ebongo, la patronne na États-Unis, akotindela nga. Mère, vraiment etouche nga makasi. Tala, nauti omema ye pa grand frère na ngai Papi Konzi, azala kondo kondi ya Masimba Ndako, chauffeur médical, ayebi combien vie na ngai na apesaki ngai so na bino esala mariage te. Mère, est ce que okutenga eloko? Mama na ngai, mama, s'il te plaît, pesanga loboka mwana na yo. Mère, nabala ye, akozala heureuse vie na ye mobimba. Mère, partout na bando kobeta baconcert na ngai na Italie, na bawapi, soki kaka mondele confirme si na bandi baconcert. Mère, tondoki kaka na ye. S'il te plaît, mère, yokanga mama, s'il te plaît. Ok, nayoki. Ezalaki nango na ndenge mabe te nde nalobi, mpo omoni Tilisi ndenge ayaki ayebisa ye nga ke mbongo wana oyo ozoya kobalela mwana na nga la cadette eza mbongo oyo femme noire ayibaki epa mobali na ye, apesaki yo mpo obalela ye yango. Oyo olingi oya kobalela mwana na nga, eza na problème te. Lokola yo olobi bongo, nayoki yo, mais nga nalingi na nga ezala, en tout cas nalingi na nga baproblème te ezala te ke o ozwi mbongo ya bato, oye mpo onyokola mwana na ngai na bambongo wana ya mabe. Nalingi na ngai te, mpo mwana na ngai mpe aza mwasi kitoko, atuli na ye mpe te. Nalingi na ngai baaventure na vie ya mwana na ngai te, mpo nalembi mpe ye te. En tout cas eza yango na ndenge ya mabe te, mpo ngai nazobima na ngai, naokende pa double baappel eleki na pompage, aobenga ngai na boutique La Reine de Dieu. Talaka, toza na makambo oyo faye tosala, ngai ye na Céline. Donc talaka yango, omona pressé. De rien, mère. Faut oyeba kaka, tala kaka mama Tilis wana, azali camarade na ye. Ça va. Leta mosusu azosala kaka ki jalousie kango. Pesaka mpe bato na yo te. Sikoyo Abuba, mpo na ngai nasala omoi deya bato déjà okomi. Oui. Abuba, na omona ondire bato yango tobakisaka 4 personnes, bakokaka 50 personnes, omona yango te? 4 personnes. Oui, mais da tokomi 46 personnes. Abuba, omoni ti nde okoma nga na okonte eh, yo okonte te. Te, nazo compter, nazo noter. 46 personnes. Oui. Ezanga kaka 4 personnes, Est-ce que- bakoka 50 personnes. Non, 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 la verdure. Est-ce que bato ndenge tokaka na société so bamosusu bazangi se me moto bapesa invitation aya te ke otya ye te loseke consideraka ye te. Abuba, yo ozocomprendre nga te. Na comprendre Omoni te nde. bafete ya boye ebongaka bato baye mokie. Ocomprendre? Tolie, tosepeli, c'est tout. Oui. Tia mpe pasteur. Pasteur David. Oui. Non, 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 non. Ye na bambiance oyo biso tolingaka na bafeti, ye alingaka te. Abuba, Eza moto asambelaka. Est-ce que oyebake présence na ye mpe esala bien na fete? Ça va, na kotia kaka, mais en tout cas je ne suis pas content. Eh, tia ye esala bien. En plus tozotia DJ oyo, DJ ya Impact, ye nde aya kobetela biso misiki na feti na biso oyo. DJ Impact. Oui. Dashikant. Ye wana yo oyebaka ye, natie Abuba, ye. oye vraiment faut tia ye. Tia ye Natie ye vraiment. mpenza. Ça va, nani lisusu? Nanu tokoti bato ya libanda te. Oh, non, non, ah, Abuba. Mais bato ya campagne na biso deya bakoki te, papa. Totia mpe bato ya libanda quand même. Mais chef, chef. Oh. Oh. Oza na biso awa te. Mais yo, mais la verdure, ata vous-même. Chef, c'est que makambo nyonso tozosola awa na bato tokomi na liste ya bainvité, yo oyoki na yo eloko te. Ayebi bango te. Koma mosika, mosika. Mpo nani? Baso na biso bino makambo petite sœur na nga asali, ondima te. Asali yo nini? Tenga mpenza na pasi. Pasi ya nini, chef? Pasi mpenza. Pasi ya nini? Yo ozobala. Mais chef, pasi yango ti nde tofandaki tozokoma liste bainvité, mais yo oza wana. Tokomi déjà na 48 personnes. Pasi yango vraiment, fallait expliquer biso avant tobanda osala makambo nyonso tosala vraiment. Okomi na 48. 48 personnes déjà. Moto asuka tosukisi ya DJ ya Impact so akobeta musique. Otie nani? Dada Dralema. Ça va, Dada Dralema. Oh, comment bokozongisa moto ya sécurité na Mais Abuba, ye yo ti. Mais oso okoma bato, ah, Abuba. Non, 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 non. Zongisa Na makanisi mikomelaki ya papa. Mais chef ambrienga mbala moko. Bon, na liste oyo misala, kotielanga nani? Lieutenant Type Kaso. Lieutenant Tipe Kasongo, commandant sécurité, chef d'état major général. Oui, kotielanga lieutenant Type Kaso. Ça va, 50. 50, ok. Bakoki na bango mpe, hein, 50 personnes, ça va. Mais yo obengisa chef. ata bato na yo te, ata misato te. Mais yo olobaki na tosisama bato ya compagnie, eza bongo te, papa? Si ya compagnie tosisi Eh, déjà. Mais tikeli mpe bainvité na biso. Alors. Mais 50 quand même, ça va, chef. Oui, 50, 50, ça va. Mais chef, je m'excuse, hein. Pasi oyo leki no asali yo, meka na kofaire comprendre biso yango, toyeba yango soki eza ya nini. Nayebi te so bino bana basi nyonso bokomprendre ndenge moko e moto moko kwana nzembo Lwamba ayemba, bandeko ya basi balingaka basi, bandeko mobali te. Soki mpe mwasi aza comportement mabe, tolingi kaka te. Mais oui. Imaginez-vous, petite sœur na ngai Inès. Oui. Ndenge nasolaka bien na mobali na ye, akoma lokola un petit frère. Sona makambo mosusu nasalaka, nazwi napesaki confiance, naconfiaki mobali na ye bacharge ya kosalelanga bainvitation. Boye. Invitation moko, invitation bazosala mikolo eza lokola nzete wana moko Oyo na ya libaya. Moko na 10 $. Oh. Moko na 10 $, nakenda kosala mo 500. Ça siko 10 $ fois 500 eza combien? 5000. Siko leki na nga tumbi yango nyonso. Atumbi yango nyonso, nayebisa bino. C'est 500 vrai? invitation. Invitation moko 10 $. 10 $. 500 invitation. Donc 5000 $. 5000 $ ekie kaka perte, oui. Kaka boye perte nde bato bamelanga ata masanga. Mpo na nini? Raison eza nini akotumba bainvitation ya 5000 $? Papa, parce que otomboka bongo mpona Esalinga mpasi, eza malamu te. Ya kozwaka bainvitation, atumbi yango kaka pamba boye. Yango nazotuna mokonzi aexpliquer biso mpo na nini leki na ye atumbi bainvitation ya 5000 $. Eswi nga, elekeli nga. Mais c'est mauvais. Esali nga na pasi. Mais Eza likambo na kotoyesa bino, bandeko basi balinga basi, bandeko mibali te. Soki mwasi aza na comportement mabe, tokolinga ye te. Mama, mais faut oyebaka heure moko yo kolinga mwasi ya ndeko no te mpona comportement, mais so mobali alingi ye, otika. Kasi totika, mais tokotika yo na ye. Tilis, mambo oyebisanga pene eza ya solo. Mima, oyo naoyebisa oyo yango nde naoyebisa oyo ya na ngai. Omoni femme noire tozalaki na ye lobi, oyo naoyebisa eza solo. Tozali na femme noire lobi nde omoni nga boye, azalaki na mbongo kutu. Toluki grand pays ya na nga, toluki grand pays, tomoni grand pays te. Toluki grand pays mpo femme noire aza mbongo ya libala oyo ayibi epa Ramses, aopesa yango grand pays mpo grand pays ake kobala ye. Eh. Eh. Omoni grand pays so aye na mbongo wana awa mpo aye obalela la cadette ya na nga. Pardon, pardon mpenza, nasengi yo pardon. Boya bozwa mbongo wana te yaya, eya mbongo ya masumu, bozwa te, bozwa te. Nde kutu aza wana azoluka soki rubrique nini aoyebisa mobali na ye Ramses ke mbongo wana ebungi, soki ekwei. Donc nga kutu nde naza boye, naomiyoka da ya somo, naoyoka somo, naobanga nga meme kokutana ta na Ramses, nazobanga, nazoyoka somo ya na ngai. Esala nga na nzoto malili. Yo osala nzoto malili te, nga misu na nga mibale emoni mbongo yaya, mbongo. Eh, yango camarade nongo mpenza, est ce que aza mpenza camarade no naomo ondire aza ya libabe? Mpo so totali bien, mwana mobali wana alingi mwana na nga wana chance, mpo mbongo wana, ata kutu so tolandeli mpenza be, azolinga nde azwa aya kohonorer la cadette. Camarade wana ondire aza na libabe. Donc Mima. Aotambola mpe bien te eh. Camarade wana aza ya libabe. Te Mima, te Mima. Afanisa banoko yaya, tika na libabe. Pardon. Mima. Mobali wana alingi la cadette ya solo, alingi la cadette pene. En tout cas tosololaki bien, eh, tika na biloko wana. Mima. Alingi ne la cadette. Donc elobeli oyo ozolobela, on dirait nga na osepela na libala la cadette te. Naomona bongo. Eh! Okamusa nga Mima, okamusa nga makasi Mima. Omoi la cadette aza mwana na nga, mpo yo oza yaya na nga, femme noire aya camarade na nga. Nazala na intérêt moko te naboya la cadette abala, naboya esengo ya la cadette. Omoni eloko nga na otelemela libalo to nga na oboya libalo mpo grand pays aluki mbongo na propre effort na ye ta ya obala mwana na nga. Eza mbongo camarade na ngai ayibi oyo balingi babala ye mpe pa mobali oyo alingi ye na bolingo ya solo. Ye alingi te, akepesa grand pays mpo grand pays ake kobala ye. Oke grand pays mpe azwi mbongo wana, azoya kobalela nango mwana nga la cadette. Yango nga na osepela nango te yaya. Oyo eza soni, eza kosambusa famille te ya na ngai. Eh, ya solo ko. Oyebi ke nga mpenza natunaki mwana mobali wana soki ke mbongo wana eza ke o azwaki yango mpa femme noire, aluki yango na bapropre effort na ye te, eza mbongo euti na maboko ya mwana mwasi wana. En tout cas esimba nango te, mpo mwana nga mpa otula te. Bien. Mais soki eza mpena mbongo oyo ya ye moko, ya motoki na ye, ndenge azoloba wana bakobalana na bango na la cadette. Ekasi eh. Donc yo nyonso ozomona yango normal. Omoi mwa mobali wana, de un, un musicien, de deux, bamusicien bayaka na bango ka sérieux te yaya. Donc akoniokola eloko ya mwana pamba. Bolingo na bango na femme noire, nayebi yango très bien de A à Z. Natinda ebanda, natinda te ya femme noire atika mwa mobali wana. Nayebi ntina ndenge femme noire aye kobakisa esu Ramses. Nga kuna sepeli, nayebi yaya. Sikoyo na osala nini pene ya ngai oyo na minute oyo? Mpo na badouble baoseka ngai, bakoseka ngai mpo baprogramme nyonso toosala mpe oyebi bango ti. Yaya. Oyebi nde bazalaka. Yaya, c'est mieux baseka na bango yo ke babeta nde lisolo ya Ekosala bien buzoba. te. Bon. Oh. Totalaka na ndenge ezokendela wana. Soki pene ezalaki oyo mbongo ka ya ni, en tout cas wana kaka nde nalobaki esimba te, esimba te, mpo nga na olinga te mwana na nga babale na bambongo moo boye ya mabe ya ba bien malaki wana. Nga alingi yango babien te. Malaki bambongo ya masumu. Donc Ah, grand pays mambo avandi ekomi na na ye. kotroubler nga vraiment, ah. Grand pays avandi na ye na pete nyonso, bayeli ye mpe na mbongo mpe na pete nyonso, aoza mpe kwate kwate. Abayisenga mpenza makasi. Kando apesaki Nabaye ngai vraiment. Atambusi ngai apotoka koluka grand pays apesa Eh. grand pays mbongo. Eh, mama, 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 mama. Mibali baza ya baescroc mpenza, ya baescroc baza. Eh, eh, yanga mpe akosi, aolonga te, yanga akosi. Mais yo okotika ndeko no na ndeko na yo na mwasi na ye mpo aza comportement mabe, mpona alandi nini? Mwasi na ye okomi kizengi neti mwasi na yo. Donc Papa, nini? Eloko azolandela mwasi wana, tolanda omoni ke nzoka na baclasse mpe ekole bakola esika moko, ayebi comportement ya ya mwana mwasi wana. Mwana mwasi wana. Seke. Moto esako makambo ya kala. Mon frère azalaka mobulu ntango mosusu kala. Ngai nazwi ye, nazomona mobulu te. Est ce que bato mobulu akolinga kofanda na kati ya ndako na ngai? Nano nabali ete ye moko abino aya kofanda na jepa na ngai po topréparer libala. Te. Sikoyo eloko ozosala petit sœur na nga, Pasika, mpona nini? Mission na kuta kokende dernièrement oyo batindaki nga na Est, Oui, ya Est. Il fallait na 2 mois, nasalaki ya 2 semaines wana. Ndenge nga na déplaçaki wana, après ngai fiancé na ngai wana mpe lokasala bacope ne ya bamaputa bilamba na Brazzaville, akatisaki Brazzaville, atikaki sikoyo moto akengela ndako. Sikoyo ye ntango aye, aya kuti ke fiancé na ngai aza te, avoyageaki. E atiki bato mosusu bazongi na ndako. Esika makelele ebandi makasi yango wana. Mais non. Mwasi aza mobulu, akomi kokanisa ke mwasi na nga ake Brazzaville, ake kolongola zemi, ake kotala mibali mosusu. Hein? Et puis oh, moto atikali na ndako eza pasteur moko ngai nayebi bien bakende mobali ya pasteur wana eh, soki aza makambo ya mwasi na ngai donc aboti makambo ebele donc azo créer toujours des problèmes. Oh non chef, sikoyo ntango yo moko outi voyage oye okuti mwasi no na ndako te, ye mpe avoyageaki mpo na yo moko oraisonnaki nini? En plus est ce que ayebisaki yo ke na nsima na oke kozwa maputa na ye na Brazzaville? Mpe ya buba fille wana akoli mingi na Brazzaville hein. Ah bon? Oui, nayoka ba histoire na ye nyonso. Fille wana aza fille ya Brazzaville. Yo otiki mobali aza na chef. Sikoyo ngai natuna, heure avoyageaki, abengaki yo ayebisi yo ke ake osomba ba maputa na ye ya koteka. Pe maputa, asali combien de semaines kuna po yo oya okuta ye na ndako te? Oui, c'est une bonne question. En tout cas, nga avant na voyager esika makele ezoya makasi yango wana le jour oyo fallait na voyager wana nakende mission. Tongo makasi. Falaka abongisi na nga biloko abimi akei fala kutana bato moko bauti Brazzaville bayele biloko akei baninga moninga na ye mosusu mpe ayaka wana Tilis kutu ye kutu aye nanu te lokola na retard nga nakende na petite sœur mpe lokola ayaki na mobali na ye bakuti aza te adeplace ekomi makelele alors kokende na Brazzaville avant nga na voyage ayebisaki nga eloko te. Mwasi ya mutu. Si ozo voyager sans permission ya mobali oyebisa mobali eloko te mwasi ya mutu. Donc ayo nakomi na mission 2 jours après nabengi na ndako telefone na ye ezoleka te nabengi telefone oyo ezalaka fixe na ndako ezoleka te nde nakotinda mobali ya petite sœur akende kotala nde akotala ke ake Brazzaville atiki maloba ake Brazzaville maputa moko eyaki euti soki nini ye akende korécupérer yango ake ozongela ba vie na ye. Natindaki leki ya petite sœur aya kotala na ndako, aya kokuta ke ake Brazzaville, atiki kaka maloba, atiki bato bakengela ndako. Donc c'est ça nde eloko oyo omona ke quand nakomi prix ya kobala, nabaki nde nazongi boye mpona ya kobala, epesi sikoyo leki na nga kanda mpo nazoka ye te. Chance pas tomber ba invitation yango. Maman Abuba kangaka. Maman la verdure, tu peux pas dire donc ça. Donc continuer na biso makambo oyo, donc intili ya kotia bato susu. Mais chef, excusez wa chef na nga na mosala, est ce que ata yo moko ozomona te ke flou moko eza na makambo na yo? Flou ya nini? Chef oza aveugle na bolingo hein? Ozomona te chef na ngai? Aveugle na nini? Donc petite sœur no aza na mille raisons ya kosala oyo asali. Na retire ba langage na nga oyo nalobaki liboso ke leki na yo akoki kosala kosalisa yo perte ya 5000 $ te. Bandeko ya Elle a basi raison. hein, balingaka basi ya bandeko ya mibali te yango oyo. Ndeko no alingi yo vu que nionso ayebisa yo eza ya solo. Ngai moko nde nao vivre na mwasi hein. Ozo vivre na mwasi Bino- mais mwasi wana azo trompe yo mingi. La verdure. Oza mwasi nayebi te ozoloba pe ke eloko leki na nga asali eza vrai yo pena balingi baya kobala yo et puis semeki na yo atumbi ba invitation. Yo omona ngo normal la verdure. Camarade na nga kala nga nayebi ye ata akoli papa ata akoli toyebani soki asali bongo ye moko ayebi eloko nini asali mpo na nga eh, longolaka makanisi na mwasi wana obali ye mpe nano topeseli ye mbongo te. Azo pesa likanisi sikoyo ke ngai naboya mwasi mpo napeseli nanu mbongo te. Bongo yo mobali alanda kotia awa na mosala ye kobeto ba makofi ba nini tout ça. Wana bolingo na ngai. Ah, donc yo osepelaka bongo. Wana bolingo na nga. Wana bolingo. Mais sikoyo nga mpe tika bolingo na nga, parce que nga mpe nalingaka mwasi na nga azala ndenge wana. Mais yo mpe mobali amonela ko makasi. Tokozwa enveloppe ya grand pays osala yango nini? Ezalaka te grand pays omoni enveloppe no tokozwa yango te a libala eza te grand pays wana soni te. Nalingaka te ka nde olobi grand pays nalingako te. Oa motema mabe, oa mobali mabe. Mbongo oyo ozoboya oyo mbongo motoki na ngai Tilis. Nazobala mwasi na ngai mama yeyo mama nasololaki na yo mama. Eh Tilis. Oloba pe bien grand pays mbongo ya motoki na yo. Yo eboluka mbongo. Soki eza te femme noire nde azwi mbongo oyo ya mobali na ye. Oyo bakoki kobalela ye na ngo na buzoba femme noire. Azwi yango mpo ya kopesa na bolingo. Yo kolakisi ye ke ingratitude. Eza mabongo, bambongo na ngai ya libanga ya badiske na ngai nazosala, naza musicien, eza bambongo na ngai ya mabanga oyo nazobwaka bato mpo na diske oyo nazobimisa oyo nabwaki na bino famille mobimba mama. Tilis. Ye kutu akozala na esengo mpo bayebi ba ndeko na yo. Papa. Il faut beta kutu milolo. Zela na. Na Gabe na comprendre que ye alingaka yo te Gabe. Kande olobi nalingaka ye te. Olingaka ye te. Boyoka nanu nga nde mama mwana. Tilis. Grand pays alobi mbongo oyo eza ya ye te ya motoki na ye. Bayebana na cadette. Soki eza mbongo ya ba bien mal acquis te. Grand pays boluka mbongo ya nanga. Artiste moto abeta ba matolo. Omoni eloko eza boye, eza Olingaka te, eza faute na bino te, eza faute ya mboka. Omoni lelo na Congo ba artiste baza na valeur po so eza ba joueur, ba artiste musicien, bato ya théâtre barespectaka biso te. Mpo na nini tozalaka na eloko te? Soki lelo oyo gouvernement azwaka biso en charge, ayebi ke bana ba artiste na ngai nazosoutenir, mais ntango mosusu bozoboya nga ndenge bozoboya nga oyo. Soki ezalaki Roga Roga ya Brazzaville ayaki babala mwana na bino, ese bolingai boboya yango? Ya problème nde kozala sérieux, papa. Ya Congo. Tilis. Eza likambo ya libala mwana. Eza likambo ya libala mwana. Sikoyo mbongo deja yango na enveloppe. Nayeza kutu wana po babenga banoko oyo ezaka juste kaka nono transport kaka ya banoko apamba baya basangana bosolola. Kasi mbongo ozwi na peut-être nde notika transport ya grand montant te. Oyebeli pasi ya mbongo te, bayibeli yo, moninga abulisi, soki asali makambo nini kuna, mwasi ayeli yoka mbongo oyo obala mwasi mosusu. Tilis. Sikoyo yo olingi nini? Yaya, eloko ngai nalingi naboyi mwana na nga kota na monoko ya ngando. Oyo eza monoko ya ngando, akoti lokola na libumu ya nguma te. Yaya, olingi bamelelo mwana mobimba, grand père okozwa charge ya mwana oyo te. Mama. Olobi mabe, ye artiste azobeta matolo papa. Babeta. Ye ayebani. La cadette keta na porte kuna na. Ayebani ta. Vanda wana, bakota bango moko. Entre, oui, entre. Banoko baye. Kota te, otikali libanda. Bongo na ngai nakota ndenge nini? Place oyo ngai nayebi te soki na nga wapi nga. Place nini omemi nga boye? Nga nayebi bango na nsima na nga. Bonjour. Bonjour, bonjour. Tilis. Oui, papa. Omona te? Pasteur musicien. Pasteur musicien veut dire quoi? Grand pays na ozi. Prophète, musicien, danseur, bishop, monsieur l'abbé, kaka ye. Sikoyo esali ayo te ya. Yaya, omoni mobala femme noire ye wana, Ramses. Mobala femme noire ye. Yaya Inès. Oh. Sikoyo ekomi nde wa présentation oyo ya Inès, mobala femme noire, qu'est-ce qu'il y a? Nakokoma nakozwa liputa na singa kolata. Yaya, maputa eza cher, bandoki na libala nosombelanga yango te. Mama, boni mpo bambola apesaka okosomba ata liputa, tosisela maloba boye. Ezalaka te. Osalanga makambo ndenge aza mwana o te. Nga mbambola apesaka okosomba liputa te. Osekisaka ngai mpona kobatela pantalon na wana oyo eza ta valeur ya liputa oyo te. Mama, obike na okolongola yango. Yaya, limbisanga, limbisanga nanu. Namoni oka oyebo eza nini aya mwa misamo na kati, obi nini? Donc oyebaka ke koya na ngai eza problème. Te, so oyeboye otikanga mwa eloko na ngai mwa. Omesala nde mabe. Mabe. Eloko ya malili. Omesala nde mabe makasi. Na miti oza na likambo eloko ya malili te. Nini susu? Non, comprendre te, mama. Nazoluka grand pays, naokutana te. Ça fait déjà 3 semaines yango depuis napesa ye mbongo mpona mambo ya libala na biso. Sikoyo lelo nde naoloba boye, nauti kuna, aza te. Nazobenge mpe na telefone, nazozwa ye mpe te. Donc nazoyeba te soki aza wapi. Place asala répétition, azomonana te. Nayebi te, ozo apprendre ngai eloko moko ya sika, okoma kodefisa mbongo. Mama, e mambo ya libala nde napesaki ye mbongo yango ya libala. Nakufi ye, yo nde opesa ye mbongo? Eyaya, mama na ngai. Kasi tozali na baprojet bien te. Namonaki ozwa na mbongo te, azowumela yo, nga nayedaki ye te. Basango nyonso oyela ngai ezalaka ya bien, mais mosusu ekoya boye, nakwei, nakufi. Mama, pesa mwa explication ya bien. Mama, explication ya bien eza boye. Grand pays ya mobali na ngai tobanda na ye banda kala, nalingaki ye makasi. Souci na ye ezalaka abala nga, mais aza na makoki te. Sikoyo Ramses kuna posa ne pe eza abala nga. Sikoyo natali comme na zela bolingo na nga ezala makasi kuna epa grand pays. Nde nazui mbongo ya libala oyo Ramses alinga yo abala nga. Na pie grand pays aye abala ngai. Kino kobeta yo. Osomona nde basala bongo. Oh. Mwasi asabala mobali. Po eloko abeta nga eza na. Ah. Yaka pona intérêt na ngai. Nyoso oyaka nango awa ba ezalaka nde film bomontaka. Mais mbongo yango ekende mosika te eya kaka epano ndenge moko pe ka so Ramses ayelaka yo ndenge moko pe ka grand pays ayeli yo mabe eza wapi? Sikoyo azomonana te ye epa na nga. Sikoyo nasala mabe nini na yo oyebisa yo? Mama ee mama mama kobota bana ebele ezalaka bien nabota zoba boye ndenge nini eh mwasi monene boye na kitoko boye ya buzoba eh Ah, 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 mama eh, eh, makolo eh, nayoka kaka crampe ba mwa mabe eh. Olingaka koboma nga? Nga na acceptaki yango te ke mama ndenge oyo koyebisa nga ke obi olingaka mobali wana olingaka Ramses te. Yango nga nasepelaki ke bobalana soki mbongo ekouta epai na ye yaya. Nasala yo nini ko? Eh? Bongo asali yo nini? Bowe mbongo yango kasi, parce que tokomi na problème ya mbongo. Wapi mbongo? Bongo epa papa na Ramses toloba nini yaya? Ozwi kilo soki likambo wana ese mbongo eza epa na nga. Nzambe na ngai, nayebi te. Mama, tozela no so amonani te. Oyo nde toteki kaka lupango, nazwi part na nga, tozongisi Ramses, tobalani kaka na issue eza te. Zoba. Zoba nini? Po soki lelo okufi bandeko no babota lupango tokoma kokaba na bango. Te fe mbongo ekende na buzoba kaka bongo. Tala. Ekei te, na ngai soki ekei. Yango luka na ekete te. Ya malamu oyo okoki kosala, kende koluka luka luka ye bisika nyonso bozali kokutana. Kote bokokutanela, apesa yo mbongo, yo ozwa mbongo wana ozongisa kuna. Mpe ntango bokutana, yebisa ye, mama biso biso mbongo ya bango tonga tobala ya mbongo ya Ramses, boya te. Anyata a te, oyoki? Kping! Oyo asali wana ozomona te, ozomona yango te. Ozotia mpe kping! Okozwa mayele mokolo nini o? Mwasi monene boye. Kokamwa eh? Amen, pasteur. Pasteur Mbanda, pasteur assassin, motema mabe grand pays. Mama leki. Mama fionto. Eh. Motema mabe na nini na comprendre te. Pasteur Mbanda na ndenge nini na comprendre te. Qu'est-ce qu'il y a? Mama leki, mama leki, mama leki. Eh, pardon, mama. Eza nini nesi omemi nga? Ezala nini yaya, ta bande koloba no nyonso ozo ndima te ti. Kasi grand oyo bande kobeta ya tolo pasteur, pasteur, pasteur musicien. Ye yo ndoki. Pasteur, musicien. Ines, mosali na Nzambe basalaka boye te. Nini yango tobenga mosali na Nzambe? Au nom de Jesus kome koloba te, vanda kimia. Kolobela oyo te. Eza nini? Oh, eza nini na nini? Yo moko ozomona te. Mbongo oyo femme noire alobaki noki oyo ba enlevaki ye. Femme noire batika ko enlever ye te. Mbongo oyo bandaki koloba ke oyo ba enlevaki ye nde babotolaki ye lokuta. Garçon oyo baya na ndaku na yo kuna na femme noire po ba escroquer yo. Ba detourner nionso tout oyo oza nango. Mbongo wana femme noire azua yango akenda kopesa mobali na ye grand pays po abala ye. Après kobalana ba voyager bakende. Nde ye pe a escroquer yango lisusu femme noire aye kobalela muasi na ye. Ba verite obandaki koluka banda kala oyeba bazoba nozo ndima kaka te. Aya lelo pe boya yango ti. Bimi yango. Tana ndo ya na ndako na yesu verite bengana ngo banga mbwa. Nzela nazalaki na posa na yo obala ngo bien napanza libala na yo. Nazalaki na souci ya mobali na ngai da nazwi. Phyllis. Oui, eza ya solo. Oyo aza nièce na nga, nionso alobi eza bongo. Eza verite. Enveloppe kutu yango oyo. Enveloppe kutu yango oyo grand pays apesi po bapesa ba noko ya transport nde ba noko bakoya po basolola propos ya libala. Ebongo okende. Okende te zonga ti obandaki kokotela pasteur na yo. Omoni bino nde bomema malediction na ba vie na bino. Lelo bozo bota bana bakoma ba kuluna, ba shege, ba miyibi. Yo kanisi ni ba masumu ba parents ezo kita ti na ba soni eh tala. Oke wapi? Songa okende te Oyo obala oke wapi? Eh! Oyo libala ngo nde obungi na nzela Eh, entree. tia su munoko te. Jour nayaka kuna so ganga kati. Batikeli ngai boye na boye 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 ganga lisusu te. Soni ye ndoki moyibi. Tia su munoko ndenge banda kotia kuna. Batikeli ngai, batikeli ngai na contre yo na sable moyibi assassin escroc. Tala ndenge azo bima lokola na bimisa maloba mabe pamba. Mama, mama, mama nga mpe abima oloba te. Aloba nini? Aloba nini? Tala, tala. Yango mwana no aza mfute. Fui, alela pe fui. Alors a prématuré. Sisi landa ye nanu. Landa ye nanu oyo olanda bango. Kasi olanda ye pesa pe na enveloppe na keno. Tika nanu yo landa enveloppe eza ekimi. Ah. Landa ye nanu na pesa enveloppe yaya. Yo landa ye nanu. Bon okangami na enveloppe libala eza nango te yo okangami na enveloppe. Papa mikolo nyonso afai na mwana wana ngai natika nazwaka enveloppe nazongisa bongo. Landa nanu mwana na oyebisa yo te. Yaya. Olingi mbongo aya na ngai. Babimisi mwana na malédiction alingaka mema na mokongo na ye. Tilisi landa mwana. Landa na mwana. Ayebi nzela yaya koya. Po ntango ngai nazalaki koloba azalaki koyoka te. Lokola atiaki matoi na ye alingaki eleka mutu. Eteya ye. Azonga yaya. Oyo pena aza pena assassin donc ba ba titre nioso tout ya mabe eza na mutu ya grand Ma chère, toutefois, Ramsès esi ayebi verite, amibimisi na libulu oyo ye moko amikotisaki. Eya problème te yaya, tozala na kimia, solution esi emonani, tozala na kimia, femme noire Tokozala akofuta pe oyo kimia ya ye. ye. Ye mpe aza complice ya makambo nioso. Eh, olingi obalukela ndenge Akasi. Oyebaki yango olobaki. Eh, ya pardon, pardon. Songo mwana kumbaki ye ata alingaka yeba. Te, te, bino nde boyebaki ke boza nde na magie, boyeba ke biso tozalaki Naa na posa kimia, naa na posa makelele na bino. Bosonga pe na signala ye te. Ata osignalaki tozalaki na tonga toyeba yango kaka. Ndima bata bilamba mokie na sai na dernière minute. Nazonga na chambre. Na kofi yango. Ya bapesa kuna kala makambo makambo toyelaki makambo mosusu ekomi makambo mosusu. Yaya, mbongo pe enveloppe eh. Nga pe naza. Eh. Corneille, oleka nga boye ata mbote te, ata bizi te. Po okuti nga ma navandi ema libanda ma boye na saa moi na veranda. Femme noire. Oza pe na courage pena ya koloba na nga ke napesi yo bonjour to ndenge te. Eh, olobi na bopwani. Femme noire. Ona pena question okotuna nga. Bona tuno question te pwani. Mikolo euti koleka awa Oyebi ke eyindaki na Kinshasa general Kasongo akenda ko kanga ba policiers moko boye. Ozo yeba lisolo wana? Na tala information te. Otala information te hein? Soki otalaka information te pour ton information general Kasongo atambolaki ville ya Kinshasa mobimba akangi ba policiers nyonso basalaka ba tracasseries. Sikoyo general Kasongo akangi ba policiers pona ba tracasseries. Sikoyo general Kasongo aye kosala nini na kati ya ndaku na biso pona bolingo na ngai? Na ndaku na nga. Na ndaku na biso po general kasongo mutu aye obimisa biloko wana libanda ye mutu a change serie na ndaku omona wana nionso tout general kasongo. Nga nayebisi neveu na ngai a changer. Na ndenge nini? Nalingaka okota lisusu na ndaku na nga te. Pona nini? Tracasserie eleki na bolingo. Tracasserie ya nini? Wana tracasserie na kati ya bolingo na biso. Ramses tika ba aventure. Fongola ndaku tokota kuna. Eh femme noire. Est-ce que okoki koyebisa ngai bon pesa nga nanu pesa nga nanu mbongo napesaki yo ya libala. Mais toyokani ya no ndeni? Nasombi ya biloko eza kuna epa maman. Nga nao toyokani ya ndeni? Nga nazwa mbongo nasomba biloko nionso tout. Yango wana te? Wana mbongo ya biloko ya famille. Bongo mbongo ya feti à part oyo ya ya maman? Mais nionso tout nasimbisaki ye. Okosimbisa maman mbongo ya feti comment? Kuna na daka mbongo ya biloko ya famille nde okopesa. Opesi Bongo sikoyo nabanda otambola mbongo partout ake okata nga saki to Nga nakoki kotambola yango na saki te. Ndako eza te. Ndako eza te eza mbongo dejà obimisi ada pona ba projet toza nango nazongisa yango na kati ya ndako eza bien te. Eh, okoki koyebisa ngai mbongo oyo eza na maboko ya pasteur grand pays mbongo ya nini ekomi kuna ndenge? Eh, mbongo nini? Yo te nde opesi grand pays mbongo mpo ya kobala yo. Yango ya grand pays akobalela yango mwasi te, oyebi te? Ah, grand pays asali nini? Okasaki kaka yo moko nde bosala tracasserie na kati ya bolingo. Hein? Donc mbongo ya nga nazo preparer na bala yo, yo opesa grand pays po ya kobala yo. C'était ça non? Non, toluka ye na nganga. Ramsès lobaka ke eza lokuta. Ramsès yebisaka ke eza lokuta. Ramsès lobaki ozokosa. Quel, hey! Quel courage? Azosimba nga pe, yo simba nga na nzoto. Femme noire. Lokola yo ozalaki nanu na posa ya kobala te. Omoni mbongo wana natikeli yo, tala ndenge nayesaki neveu na nga abimisa bakiti, radio, soki mbetu mpo okolinga ozwa, tokofungola ozwi obimi okeyi. Mama, ndenge nabimisi yo lokola biloko wana, ndenge kaka ozokende. Là je te dis, oyebi combien de fois eh, tika na kosimba ngai, tika na kosimba ngai, tika kosimba ngai. Bino basi bozalaka boye ndenge nini eh? Mobali azolinga yo, mobali azosala nyonso mpo na yo, yo okende kolinga moto mosusu, ozwaka mbongo ya mobali oyo alingi yo azopesa yo, opesaka mobali mosusu. Eza pasi eh? Femme noire, femme noire, omoni mpo na bolingo nazali nango mpo na yo nde nalingaki yo eh? Zwa mbongo wana, salela nyonso, nabimiselo nyonso te, nabe babimiselo nyonso, namona ata television abimisi te, abimisi zwa nyonso na mbeto na Nga nayebisaki abibisilo biloko nyoso nayebi te zela no. Kosimba ngai te, kosimba ngai te. Komi kosimba ngai ta moke te. Ah, tika ngai. Eh, eh, leader de luxe, leader de luxe. Mwa mobali aleki mosu na taba na elengi. Leader, obenga show boye eza nini yango? Nga moto na fani na nga bikota joka lenga kuna. Ah leader. Nazokoka kovanda na nga moko te so na raisonne makambo petio na tirisa osala petio tirisa asambwisa nga na miso babokilo na nga aloba bien kino mbongo wana nazoki yango epa ramses nde noya balela mwana bango eske biloko bongo mpenza okoloba ngo yango ekamwisaka makasi nga moko nabengi ye na kwa nalobeli ye fort nabi tilisi yo vraiment ibi yo vraiment na nde toyebani na nde tosalaka batactique ah yo kobeta biso bamain libre na miso bamabokilo pesilona te abengisi ramses obengani abengi ramses aya wana Donc lokola asalaki nde plat, ye abongisela ye nde biso. Abongisi ah, nde. Euh. Abongisi. Pecho atala tete ke azalaki camarade ya momi na nga femme noire. Femme noire oyo oh, penda femme noire. Est-ce que nga pe na ko négliger femme noire? Si ça faux. Nakokabole na mobali na ye. Ye lokola aluki aboma makambo na yo. Nga pe na koboma makambo na ye. Yo okoki ko imaginer nga Ramsès nde to joua carte na biso. Hein? Tokende pa Ramsès, Ramsès ayebi nga azalaka pasteur. Ayebi yango. Kaka ba prière tosala wana ba requête na kotisa ye ba maboko na tya ye. Eza kotisa bakenga na kosa mbanda na ye. Hein? Si si na ebeti yango libanda. Tala neti Bertin Beya. Entre mofeli na Bertin Mosolo. Abandi oloba na nga makambo wana. Maman 618 Antoinette Samba ministre mine. Maman Antoinette. Maman motema malamu, maman sociale. Apôtre mère. Ebele na nga ndenge eza boye ndayela yango. Siko nayebi te nsoni oyo naoyoka nake mpena napesa mbongo ya libala eza yo moko te kutu kososi banoko na nga batiakala naboyi kososi banoko na nga bave masumu mbangaki ve masumu ndengai nasambo na monoko mpe nazalaka nango akoyalaka yala ah yo yo buzoba boye kobenga famille te yo oza koloba yo oza namutali te nabenga famille te nakende nga moko nakobala ntina koyebisa abe jean pierre kikonda fumu asalisa biso mariage alobi te nga na kosalisa soki famille nyonso bokutani boza mibale nde nakobenir libala na bino azalaki na raison donc namoni kaka keno tilis kaka nde moto azokondo tia bakale na nzela na nga libala eza business omoni tilis j'ai pourrir ma vie dans ma vie ta propre yo vie na yo yina ye mobimba est-ce que so nabalaki petit wana nayebaki na nzoto bakokende na nzoto wapi ah okende na ngai sango epanza na ngai ntina soso bana dsp na regrette abi bakambo baaloba na ngai makambo oyo vraiment tala fo namelaka na langwa nake omona baike sadisa ayele 5 minutes naloba na bango fo ngai mpena na tilis nayebi te soki alingaka nga to nini yo oza moto na ngai soni soni yo oyokaki Congo oyo ezalaka nango suki soni yo oyokaki nga mpe nayokaki yango ozo comprendre eloko eza kaka ke omoni neti basi lokola batilisi batilisi bongo il faut kolingaka te ke makambo yo osala ye amona yango mpo eye mabe tandaki opwato bongo so ezalaki ke ve wana ramses wana akuluna Dega alingi alukisa biso elingi azala mabe. Kaka femme femme noire abi te mbongo balingai babala ngai mais namoni ka mpe olingi ozwa na bolingo na nga zwa mbongo oyo ya kobala nga. Yo kutana na chance bazopesa. Siko naboyi nde basambwisa nga bongo nabi te nabala ata mwasi mosusu mpo soki nabali ye nakofingama nabala ata mosusu na mbongo na ye nazipa trou. Ozipa trou. Oboyi noki Mario. Foxe mais oluki oluka marché mosusu libanda mais eroupe nyonso te babufu nga mpe mbongo ya libala na to. Tilis! Tilise! Yaka, nazawa. Ovandi libanda ozwa mopepe nini yango? Oh, nga na ovanda ndeni yo ovandi na eh, eh, femme noire koyo nini akufi nango akufi. Moto akufema yo yeba te. Oh, kasi na modele ofandeli na modele omitiki oyo nini yango yaya ondire moto akufi mobali nini? Ya baliaka na 24. Na alio na 24. Grand pays. Oh, femme noire yango ovandi makasi na se boye yaya. Ramsès abengani ngai. Na ovanda na se boye nde nini yaya? Ramsès abengani ngai. Yo moko moto olingi yango ti. Eloko nga na oya awa moi moya nde yango moto nayaki mpo nayebisa yo femme noire. Hein? Ozwi ovandi na se otie maboko na moto kasi mobali oyo olinga ye mingi grand pays ti omipesi corps âme esprit femme noire. Yeah, grand pays aza mobali na nga bomwana. Bimba grand pays nga kutu nalakelaka grand pays mabe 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 makasi. Grand pays aza mobali na nga bomwana tilis. Atangisi mpe mai ya misu nalakelaka grand pays mabe banda lelo kino lobi ti toyebana na grand pays nalakelaka mokolo wana mabe. Nayebisi Ramses tosala ata decharge navanda na nga ata ya ofele alingi te. Camarade nanga naseko ata koseka e femme noire nde moto amikitisi aleli boye afai na se ayebisi Ramses basala decharge.